Bato tu bolandaka chaîne na bino Naomi Barcelone TV. Babi lelo nde lelo. Babi lelo nde lelo mama de la paix en tout cas asangisi bato. Félicitations na mama de la paix na papa na biso pasteur. Moko na bengi pasteur. Babi affaire ya mariage gentil gentil. Tosepela, tolia, tomela. Et raison pour laquelle équipe mobimba ya Naomi Barcelone TV ekiti awa mpo na kosala mosala, mpo na kozwa image, mpo na kolakisa bino ndenge nini makambo ebandaki na ndenge nini ekosukela. Bozala deja wana bapapa Albert, merci na cotisation na yo papa Albert agence la gaz, ba Paul Mwamba merci na oyo botu bosali ekomi bato lokola ba boza ebele oyo bopesi pesi pesi en tout cas tozanga mpe te koremercie bino bozalazala wana ekosala vraiment Esther Queen, Esther Queen Air merci na oyo tio osali en tout cas match eza nango bien toza wana mpona kolakisa bino en exclusivité ya feti ya de la paix. Merci beaucoup, tokokota na kati mpo bomona ndenge nini makambo eleka. Merci beaucoup na bato tu boza wana mpona kolanda biso. Merci. Ouais, Gaïta, bonsoir. Eh, eh, Babi arriva Gaïta. Makambo eza. Ouais. Babi esengo nini wana na soir lelo. Tu sais, hein, bato bayebaka te. Obi libala eza likambo oyo ata bandoki basepelaka nango. Otanga Bible eloba bien que le mariage soit célébré par tous. Que le mariage soit célébré par tous. C'est un anniversaire, mais le mariage. C'est un truc que Dieu a permis. Ouais. C'est la, la, la fête de la recommandation. Oui, la canne. Hey. Problématique. Ça. Problématique. Maman ezali. Ya nzau. Ya nzau. Babi impression nini na mokolo ya lelo? Lelo eza mokolo esengo, eza vraiment ya kosepela. Naoloba ke Jean Baptiste ya motu na ye bakata yango na fete nde bayembi bayembaki ete pendant la fête et les enfants de Dieu sont unis. Eza moment fête, moment ya joie, mais lokola biso tozwaka tozwaka mokumba ya kointerpelaka conscience ya bato ata na se ya feti na sale oyede na profite nanga na occasion oyo mpona bacomédie nyonso baolandanga na monde de Jean Baptiste a été crucifié, c'était pendant la fête. Donc fête eza occasion ya plaisir, mais attention, ezalaka mpe occasion mpo diable aprofite na kati ya loyenge. Bakala nalingi naloba nini? Yo olobi au jour du bonheur, réjouis-toi. Au jour du malheur, réfléchis-toi. Donc biso, nous les artistes, to utiliser mibale, to sepela, en même temps to réfléchir. Parce que le diable alali te, aoluka kaka okolo. Soki tolongi na mariage, tolonga lisusu na festival. Voilà, fête na Maman de la paix, pastoral, Nzambe apambola bango, apesa bango succès, réussite. Mariage ya bitumba ebele, lokola bandima kosalela Nzambe, Nzambe wana akotika bango te, divorce emona bango te na nkombo na Yesu. Amen. Ouais, Rémi Kovo dor bakomi. Kovo, esengo nini na mokolo na lelo? Ate esengo ezali kaka, esengo ezali, félicitation na de la paix. En tout cas, eza mpenza esengo kotala te. Namona namona soko libala bien nde yango. Oyebani na mobali, oyebani comportement, oyebani mobali no bien, bobani ndako moko, mobali nanga alingaka te po po boye nde babalani boye mpo na makambo ya pasi. Po de la part ya comportement mobali mobali ya comportement mwasi. Eloko kaka tolobaka félicitation eza eloko bato tu bazelelaka na vie. Moto nyonso kaka na besoin libala. Or bato nyonso na besoin libala te seka na ndosi. Esengo mpenza toza nango po bacomédien tozalaka nde na moment nde tolingaka esengo oyo. Mpasi ezalaka kaka nde liwa. Mais na esengo ya boye nde tolingaka toza wana tobineli moninga toseki po ezalaka tour de trois tour. Po nde tosekela bela mpe boye Aminata kala mingi te. Après Aminata Décor, la reine. Après décor, bijou la reine. Makambo yango ezofongama kaka. Ezofongama. Oza wana na Danger. Merci Rémi. Ceci un petit peu. Bonsoir Aïda. Bien, natomoni yo na mariage awa Impression ya nini? Esengo nini oyokaki ntango omoni te de la paix. Impression. Esaki ndenge o bajeune baza na bango ebele de la paix esaki esengo ndenge. Te. Non, eza mama na ye ebelemi ya bala yango mama abali, c'est ça. Soki toso mama de la paix abali biso bajeune te. Non, non, eza mama abali biso, eza mpe fier na biso mama. Oya koyimayima eza te. Oyimayima nini soki ekoki kobala pe? Babi kala mingi te, Aida. Nakami te. Yango oyo olingaka mibali osuka ndenge kaka. Nasuka ndenge? Oyo olingaka mibali mingi. Balanga aza kamanaka ambali. Ya te mpo oyo bangenga alingaka mibali ebele kitoko mingi. Non, wana eza nango kaka nde tolobaka na mosala. Mibali nyonso toyaki nde babala ezalaka na moko nde amoni nyonso babala eza. Merci beaucoup, kitoko. Merci beaucoup. Olati bien. Obwakami na salon. Obwakami na talon. Talon. Abwakami na make-up. Nakokango te. Eza salon madame Agnès, toujours. Somme. Toujours, toujours. Toujours. Ok. Ah. C'est la joie, c'est la joie, donc wana esengo. Oyebi, kobalisa ezalaka elembo ya esengo, donc bamama oyo oyo baka esengo. Vous savez, avec notre métier, les gens pensaient être artiste comédien ou comédien, c'est comme déjà les ratés de la société. Ce sont les gens dehors que c'est quoi ça. Donc artiste comédien, ils n'ont pas un métier du tout. D'ailleurs, vous avez un médecin ou aza ingénieur, c'est comme ça. Biso kutu avantage ya kozala oza comédien, oza mpe ingénieur, oza comédien, oza mpe licencié en, aza comédien na licencié en deux fois, comprenez, naza artiste comédien. Donc c'est ce qui est important yango wana, pour dire que c'est un métier noble et surtout que oyo ces derniers temps omoni tolandisi mabala. Tolandisi so mabala, balobi delapa ekokanga mpena po bapasteur, mapasteur balobi po bacomédien bolingaka Nzambe te, delapa toujours loboko. Nous sommes des chrétiens, tozala bachrétien et puis tosambela yango makasi. Donc au nom ya association, au nom ya corporation, nous tenons à remercier la comédienne de la paix mpona mariage. Tosouhaite bango mariage kitoko, makambo eza kitoko, et surtout mpe abali mosala ya Nzambe. Cela montre que la corporation est de plus en plus éclairée. Donc eza important yango wana. Bijou la reine. Merci. Voilà. Un bijou. Merci CG. Moi, une minute futur marié. Moi, liloba esalaka bien. Merci CG. Ah, merci CG, toyamba na biso. Bijou la reine. J'ai aussi, bah, c'est un cadeau, félicitations. Bamba en France. Ah. Bamba, comme c'est la père, c'est la paix. Oh. Balobi bacomédien bayindisi mama de la paix, bonsoir. Mama Bijou. Eh, mama Bijou, merci te po bazolandana te, azongela Et makasi. surtout de la paix, tozalaki na ye na Lisbonne ba 2000. Toza mondeli, tozalaki na ensemble, donc c'est la famille. Ok, ma Bijou, lobani okoloba, balobi bacomédien bozolembisa te. Bozokata mpena basinga nde ikoka kokata. Bon, babi oyo ekomama esete toza bana Nzambe ndeka baloba mwasi nyonso kifale abala mobali nyonso kukifatikala ndako baboti basala. Donc tozosala yango course te, bato bamo bino mpe bolekisi nona eza tande libala ya pasi. Donc toyoka yango na sango de la penda asali kwake pema lobi olala ta ti jeudi. Eza eloko ezosala nga bien. Mabizu po boyebani lia bacomportement na mobali na bino, na mibali na mobali na yo, eloko esa bien yango wana. Po lelo tomonaka mabala mosusu ye mosusu bayebani bien, tomonaka dans 2 jours bakabwani. Mais ya bino boyebani lia caractère, boyebi caractère mobali no, mobali ayebi caractère ya Bizu. Bon, bokoyebana mpe caractère na mobali na mwasi soki etangamaki te, bokabwani. Tomona mpe ya bato babalani lobi yango bakabwani, mais biso tosweta yango te. Biso tosengaka Nzambe mpo na nini te bakoko na biso babalaka ti lelo babota biso, bakoko na bango ozomona. Donc faut tokóma ntina suka ndenge Bible eloba, oyo bakabwanaka wana bayokanaka bien te. Et surtout que soki mwasi asambela neti de la pe asambelaka, mobali ne mpe aza pasteur, ye mpe aza mama pasteur, ezala bien. Nga mpe kote oyo papa Eriki moto na Nzambe, nga mpe kote oyo yo ebikama. Ekendaka. Bacomédien mikolo basali na Nzambe nde pembeni na Mpe ya buya komi. Bokomeka liso biso te, boso bomeki ka boye. Loboko eza wana. Bitumba ezali, bitumba eza facile te. Omoni na préparation bitumba ezalaka, après mariage makambo ezangaka te. Eza na bafamille, eza na baentourage, eza na bacamarade, na baquartier. Donc soki kaka boza na bolingo eloko moko, donc Satan olonga bino te. Tomona mpenza bato babalani lobi nango mobali aosenga pepsoda boye, ayebi mwasi, donc incompréhension kaka mpona pepsoda kaka ya Bitumba. Bitumba ebandi wana. Donc makambo eza ebele, makambo eza ebele. Satan alingaka libala te. Lobi lobi nango, moi j'avais modéré une fête, jour kaka ya libala, na kati ya chambre mwasi na mobali bitumba. Nga azalaki maître ya cérémonie, nakomi kokabola bango, veste nango Tala. tekatani na chemise na gilet. Donc ezalaki fête moko. Yabui, yabui, yaka kolekana awa. Yabui. Donc eza Yaka na tribune. Yabui, yaka na tribune. Eza orgueil te, eza ke etangamaki. Donc ntango mosusu bapesi bozobala, yoyo kitenge, mami kitenge, bolobi nini, bozobalabala. Voilà, merci ya Bijou. Yabui. Yabui. Yabui, merci Serge koleka na yo. Gingombe, Gingombe. Ya na tribune, ya na tribune. Gingombe, s'il vous plaît. Ayo, oh, ok. Yo ke kuna. Yabui. Yabui yaka show. Yabui yaka na tribune. Yaka, pardon, yaka. Yaka yabui obi. Yabui yaka mbangu te. Eh, bui bui eh. Oka ye. Kizenga ngala boye. Ya ya. Oke ba kovoda yo bala yabui pamba eh. Eh. Oh nani? Oh ya nanga. Eso bui bui kaya kizengi wana. Eh. Hein? Oh Irène. Irina. Bébé. Ah bonigo. Ah. Yabui. Bonsoir. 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 Bonsoir vraiment. Eh, de la pa bali sepela talaka moto abali te, de la pe te moto abali, moto abali Joël Ado. Voilà. Po de la pe talaka moto aba trouble so abalaki te, eza trouble. Mais lokola Joël Adogo nde moto abali yango, naa na esengo, naa na esengo vraiment. Nazali banda na église. Ozalaki na yo. Omonanga deya na église nde na kati ya makili nde nabinaki taka bamoninga abali sepela. Tozalaka naka mpona kosepela mpo Nzambe akitaka mapamboli mpona biso bamisusu mpe totikali. Yabuyi, nayebi te eloko nini okoki koloba, conseil nini okopesa nani? Nani napesa na dela? Moto aza na nsima na bali, mwasi ya pasteur akomi mama pasteur. Mwasi ya monoko te, azalaka déjà mama pasteur banda kala po parce que ateyaka te. Ela trouble nana eloko aloba te, na oloba kaka mwasi tosaka mobali na mobali baza lokola bana mike. Mobali soki abali mobali kipapa wana omona nongo suki akoma lokola mwa moke mpo bazala na bacaprice. Omoni soki toaboye libanda na oyeba bizaleli no te, yo mpo oyeba yanga te, tobombamaka. Mais soki tokomi ndako moko tolala, nayoki solo no, yokoki solo na ngai, quand même ezala mpe mwa différent. Yango omoni ya mosusu bacaprice mosusu mo babizaleli moko boye, mobali akozala abimisa yango na kokoma bino mibale. Donc mwasi aza wana mama. Kevin abonga la veste. Nzambe atia biso 2000 ka mbuma mpona toa bamama tomelisaka bana tosupporte bakambisa bana. Bebe noko ozala omelisa libele asuyo na motu ya libele, ozwa libele to olongoli yango obambi ye to okate libele te Kevin obonga na veste. Mibali na biso, mibali na biso baza lokola bana mike, tosupporte bacaprice na bango. Yango kaka koloba. Merci beaucoup. Kevin, Kevin. Kevin yaka tribune. Kevin yaka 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 mbangu. Kevin yaka mbangu. Teka Kevin kuna rapide. Ouais, Kevin yaka mbangu tribune. Yaka tribune. Non, Kevin aza na kuna il faut. Tipo abonga nde kitoko na veste boye. Ah. Kevin esengo ezali na mokolo lelo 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 suite c'est fin. Ah. Kevin abonga na veste lelo. Ando mambo alobi ati. Batia. Ayo atana. Biso to célébrer. Lelo alobi ati. Ah, mais bien habillé hein. Wana consigne. Mumpe. Eh, Babi Mumpe. Pasta. Eh, oza pasta. Ifoku babi sentiment na mokolo lelo et puis soyez la bienvenue déjà na fête ya Dogo. Adogo otala yo. Hey. Ah. Babi, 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 bobala, bobala rabata mokili. Mais lelo, dogo abali pasteur. Mais lelo, Barda voyager. Akeka sikoyo. Nazotika ye onga na ye. Ake Turquie. Ondima te point. Olinga ondimanga te point. Otozala nini ebiki otozala nini meka voyager. Matie miko, matie miko. Benga mwana moto azonga. Benga mwana moto azonga na boye. Il faut qu'on mate micro. Mwana moto azonga na boye ko. Mwana kowe ya boye. Kowe Michel. Babi réalisateur les plus frais bando balaki au Congo mabala. De la pas balé. Eloko nini oloba na de la paix parce que yo na mito oza ya na ye. Na mito oza ya na de la paix. Par rapport à expérience oya ya na de la paix. Par rapport à parrainer bango. Voilà. Na parrainer bango. Eh. Na parrainer de la paix. Eh. Par rapport à expérience. Eh. Mais ba parrain ba senga pardon atika bango ba parrainer. Eh. Bango basengi pardon, je pense que les baza ba conseil on peut se priver quoi. Eh. Mais nasepeli vraiment. Eh. Nasepeli. C'est bon kowe. Nous on a fait ça de la peine habiter ya koloba eza nini mama de la porte otala yo. Ouais, nakoloba na bango eza kaka félicitation parce que basali kaka oyo Bible eloba. Ah. Donc, na souhaite bango ba bonne chance. Et puis, félicitations na bango. Voilà. Danger, bien habillé Lisa. Ah Lisa tiki lunette na ngai. Babosani lunette. Amare nga kota. Babeli na bakoti déjà et te bakota déjà baya nzao etu etu. Mare nga kota. Babi Gingombe toujours. Moto asimbi service Gingombe. Moto mosusu azalaka te sa yo. Donc banda kanga masolo yo kaka. Yosa élection. Ouais, Gaïta, bonsoir. Babie arriva Gaïta. Makambo eza. Ouais. Babie sengoni doit na soir lelo. Tu sais hein, bato bayebaka te. Oyebi libala eza likambo oyo ata bandoki hein, basepelaka nango. Otanga Bible eloba bien que le mariage soit célébré par tous. Que le mariage soit célébré par tous. C'est un anniversaire, mais le mariage. C'est un truc que Dieu a permis. Ouais. C'est la fête de la recommandation. Oui, la canne. Hey. Problématique. Ça. Problématique. Maman ezali. Ya nzau. Ya nzau. Babi impression nini na mokolo ya lelo? Lelo eza mokolo esengo, eza vraiment ya kosepela. Naoloba ke Jean Baptiste ya motu na ye bakata yango na fete. Nde bayembi bayembaki ete pendant la fête et les enfants de Dieu sont unis. Eza moment fête, moment ya joie, mais lokola biso tozwaka tozwaka mokumba ya kointerpelaka conscience ya bato ata na se ya feti na sale oyede na profite nanga na occasion oyo mpona bacomédie nyonso baolandanga na monde de Jean Baptiste a été crucifié, c'était pendant la fête. Donc fête eza occasion ya plaisir, mais attention, ezalaka mpe occasion mpo diable aprofite na kati ya loyenge. Bakala nalingi naloba nini? Olobi au jour du bonheur, réjouis-toi. Au jour du malheur, réfléchis-toi. Donc, biso, nous les artistes, faut utiliser mibale. Tosepela en même temps to réfléchir parce que le diable alali te aoluka kaka okende po tolongi na mariage tolonga lisusu mabe na kati na ye. Voilà, fête na mama de la paix na couple pastoral. Nzambe apambola bango, apesa bango succès, réussite. Mariage ya bitumba ebele, lokola bandima kosalela Nzambe, Nzambe wana akotika bango te, divorce emona bango te na nkombo na Yesu. Amen. Ouais, Rémi Kovo d'or va komi. Kovo, esengo nini na mokolo na lelo? Ate esengo ezali kaka esengo, ezali félicitation na de la paix. En tout cas eza mpenza esengo kotala te. Nga mona so libala bien nde yango oyebani na mobali, oyebani comportement, oyebani mobali no bien, bobani ndako moko. Mobali nanga alingaka te po boye nde babalani boye mpona kokabona ya pasi po de la paix ya comportement mobali, mobali ya comportement. Eloko tolobaka félicitation te, eloko bato tu bazelelaka na vie. Motu nyonso kaka na besoin libala, or bato nyonso na besoin libala te, sekaka ndosi. Esengo mpenza toza nango po bacomédien tozalaka nde na moment nde tolingaka esengo oyo. Mpasi ezalaka nde liwa, mais na esengo ya boye nde tolingaka, toza wana, tobineli moninga, toseki po ezalaka tour de trois tour po nde tosekela bela mpe boye. Aminata kala mingi te, après Aminata décor, après décor Bijou la reine. Makambo yango ezofongama kaka, ezofongama. Danger. Merci Rémi. Ceci un petit peu. Bonsoir Aïda. Bien, natomoni yo na mariage awa, eza mariage. Impression ya nini? Esengo nini oyokaki ntango omoni te de la paix? Impression. Esaki ndeni po bajeune baza na bango ebele. De la paix esaki esengo ndeni? Oyo kobala de la paix nde biso azindaka. Non, eza mama na ye ebelemi ya bala bango, mama abali, c'est ça. C'est-à-dire que mama de la paix abali biso bajeune. Non, non, ça. Mama abali, biso eza mpe fier na biso. Mama koyimayima eza te. Koyimayima nini? Soki kuna ekoki kobala te. Babi kala mingi mpe te, Aida. Nakami te. Akoyo olingaka mibali, osuka ndenge nini kaka? Nasuka ndenge? Oyo olingaka mibali mingi. Balanga aza kamani nanga amibali. Ya te, mpo nga alingaka nanga mibali ebele, kitoko mingi. Non, wana eza nango kaka nde tolobaka na mosala. Mibali nyonso toyaki babala, ezalaka na moko nde amoni mwasi babala eza. Merci beaucoup. Obwakami na salon, obwakami na salon, talon. Obwakami na makeup. Nakokango te. Salon madame Agnès, Somme. Toujours, toujours. Ok. Ah. C'est la joie, c'est la joie, donc wana esengo. Oyebi, kobalisa ezalaka kaka elembo ya esengo. Donc bamama oyo oyo kaka esengo. Vous savez, avec notre métier, les gens pensaient être artiste, comédien, comédienne, c'est comme déjà les ratés de la société. Ce sont les gens dehors que c'est quoi ça. Donc artiste, comédien, ils n'ont pas un métier du tout. D'ailleurs, vous avez un médecin, ou ingénieur, c'est comme ça. Ils sont avantage à ça. Vous êtes comédien, vous êtes ingénieur. Vous êtes comédien, vous êtes licencié en. Vous êtes comédien, licencié en deux fois. Vous comprenez, vous êtes artiste et comédien. Donc c'est ce qui est important. Alors pour dire que c'est un métier noble et surtout que oyo, ces derniers temps, mone tolandisi mabala. Tolandisi so mabala, balobi elaka ekokanga mpena po bapasteur, mapasteur balobi po bacomédien bolingaka Nzambe te. Ndela mpe kaka toujours loboko. Nous sommes des chrétiens, tozala bachrétien et puis tosambela yango makasi. Au nom ya association, au nom ya corporation, nous tenons à remercier la comédienne de la paix mpona mariage. Tosouhaite bango mariage kitoko, makambo eza kitoko, et surtout mpe abali mosala ya Nzambe. Cela montre que la corporation est de plus en plus éclairée. Donc eza important yango wana. Bijou la reine. Merci. Voilà. Un bijou. Merci CG. Moi, une minute, petit marié. Moi, liloba, et ça la Merci CG. Ah, merci CG. Toyamba na biso. Bijou la reine. J'ai aussi, c'est un cadeau, félicitations. Bamba en France. Ah. Comme c'est la père. Oh. Balobi bacomédien bayindisi mama de la paix. Bonsoir. Mama Bijou. Hey, mama Bijou, artiste po bazolandana te, azongela makasi. Surtout de la paix, tozalaki na ye na Lisbonne ba 2000. Toza moloi, tozalaki na ensemble, la famille. Ok, ma Bijou, olobani koloba, balobi bacomédien bozolembisa te, bozokata mpena basinga nde ikoka kokata. Bon, babi oyo ekoma mesete, toza bana Nzambe. Ndenge baloba, mwasi nyonso fale abala, mobali nyonso kufi fatikala ndako baboti basala. Donc tozosala yango course te. Bato bamo bino mpe bolekisi nona, eza tande libala ya pasi. Donc toyoka yango na sango de la penda asali kwake pema lobi olala ata ti jeudi eza. Eloko ezosala nga bien, ma Bijou, po boyebani lia bacomportement na mobali na bino, na mibali na mobali na yo. Eloko esa bien yango wana, po lelo tomonaka mabala mosusu ye biso bayebani bien, tomonaka dans 2 jours bakabwani. Mais ya bino boyebani lia caractère, boyebi caractère mobali no, mobali ayebi caractère ya Bijou. Bon, bokoyebana mpe caractère na mobali na mwasi soki etangamaki te, bokabwani. Tomona mpe ya bato babalani lobi yango bakabwani. Mais biso tosweta yango te. Biso tosengaka Nzambe. Mpo na nini te? Bakoko na biso babalaka ti lelo, babota biso, bakoko na bango ozomona. Donc faut tokóma ntina suka ndenge Bible eloba. Oyo bakabwanaka wana bayokanaka bien te. Et surtout que soki mwasi asambela neti de la mpe asambelaka, mobali ne mpe aza pasteur, ye mpe aza mama pasteur, ezala bien. Nga mpe kote oyo papa Eriki moto na Nzambe, nga mpe kote oyo yo ebikama. Ndekendaka. Bacomédien basali na Nzambe nde pembeni na Mpe ya buya komi. Bokomeka biso, biso te. Boso bomeki ka boye, loboko eza wana. Ezali bitumba, eza eza facile te. Omoni na préparation bitumba ezalaka. Après mariage makambo ezangaka te. Eza na bafamille, eza na baentourage, eza na bacamarade, na baquartier. Donc soki kaka boza na bolingo eloko moko donc satan olonga bino te. Tomona mpenza bato babalani lobi nango mobali aosenga pepsoda boye ayebi mwasi donc incompréhension kaka mpo na pepsoda kaka ya bitumba bitumba ebandi wana. Donc makambo eza ebele, makambo eza ebele, satan alingaka libala te. Lobi lobi nango, moi j'avais modéré une fête jour kaka ya libala na kati ya chambre, mwasi na mobali bitumba. Nga azalaki maître ya cérémonie, nakomi kokabola bango, veste nango tekatani, moderaka na chemise na gilet. Donc ezalaki fête moko. Yabui, yabui, yaka kolekana awa. Yabui. Donc eza Yaka na tribune. Yabui, yaka na tribune. Eza orgueil te, eza ke etangamaki. Donc ntango mosusu bapesi bozobala yoyo kitenge, mami kitenge, bolobi nini, bozobalabala. Voilà, merci ya Bijou. Yabui. Yabui. Yabui, merci CG koleka na yo. Gingombe, Gingombe. Ya na tribune, ya na tribune. Gingombe, s'il vous plaît. Ayo, oh, ok. Yo ke kuna. Yabui. Yabui yaka chaud. Yabui yaka na tribune. Yaka pardon, yaka. Yaka yabui obi. Yabui yaka mbangu te. Eh, bui bui eh. Oka ye. Kizenga malaka boye. Ya ya. Oke ba kovoda oyo bala yabui pamba eh. Eh. Oh nani. Oh ya nanga. Eso bui bui kaka kizengi wana. Eh. Hein? Oh Irène. Irina. Bébé. Ah bonigo. Ah. Yabui. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir maman. Eh, de la part bali sepela talaka mutabali te de la pete mutabali mutabali Joël Ado. Voilà. Po de la pete talaka mutaba ba trouble so abala te eza trouble. Mais le rôle là Joël Adogo ne mutabali yango na esengo. Na esengo vraiment nazali banda na église ozalaki. Ozalaki na yo. Omonaka deya na église nde na kati ya makili nde na binaki taka ba moninga bali sepela tozalaka naka mpona kosepela mpo Nzambe akitaka mapamboli mpona biso bamosusu mpe totikali. Yabui, nayebi te eloko nini okoki koloba, conseil nini okopesa nani? Nani napesa na dela? Moto aza na nsima na bali mwasi ya pasteur akomi mama pasteur. Mwasi ya monoko te, azalaka déjà mama pasteur banda kala po parce que ateyaka te. Bon, ela trouble nana eloko aloba te, na oloba kaka mwasi tosaka mobali na mobali baza lokola bana mike. Mobali soki abali mobali kipapa wana omona nwango suki akoma lokola mwa moke mpo bazalaka bacaprice. Omoni soki toaboye libanda na oyeba bizaleli no te, yo mpo oyeba yanga te, tobombamaka. Mais soki tokomi ndako moko tolala, nayoki solo no, yokoki solo na ngai, quand même ezalaka mpe mwa différent. Yango omoni ya mosusu bacaprice mosusu mo babizaleli moko boye, mobali akozala nango akobimisa yango lève okoma bino mibale. Donc mwasi aza wana mama. Kevin abonga na veste. Nzambe atia biso dembi likambo mo mpona toa bamama tomelisaka bana, tosupporte bacaprice ya bana. Bebe loko ozala omelise libele, asuyo na motu ya libele, ozwa libele te, olongoli yango, obambi ye to okate libele te, asuyo. Kevin obonga na veste. Mibali na biso, mibali na biso baza lokola bana mike, tosupporte bacaprice na bango. Yango kaka koloba. Merci beaucoup. Kevin, Kevin. Kevin yaka tribune. Kevin yaka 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 mbangu. Kevin yaka mbangu. Teka Kevin kuna rapide. Natiki bon, bonne fête. Ouais, Kevin yaka mbangu tribune. Yaka tribune. Non, Kevin aza na kuna, il faut Tipo abonga nde kitoko na veste boye. Ah. Kevin esengo ezali na mokolo ya lelo, lelo lelo suite c'est fin. Ah. Kevin abonga na veste lelo. Anga mambo alobi ati. Batia. Ayo atana. Nous devons célébrer. Lelo alobi ati. Ah, mais bien habillé hein. Wana consigne. Mumpe. Eh, Babi Mumpe. Pasta. Eh, oza pasta. Ifoku babi sentiment na mokwa lelo et puis soyez la bienvenue déjà na fête ya Dogo. Adogo otala yo. Hey. Ah. Babi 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 bobala bobala nga bata mokili. Mais lelo Dogo abali pasteur. Mais lelo oyo parta voyager akeka sikoyo nazotika ye onga na ye ake turki ondima te olinga ondimanga te po wana ozozala nini ebiki ozozala nini meka voyage Mate micro, mate micro. Benga mwana moke benga mwana moke azonga na boye. Il faut qu'on mate micro. Mwana moke azonga na boye ko. Ono kowe ya boye. Kowe Michel. Babi réalisateur les plus frais bando balaki au fongoli mabala. De la pas balé. Eloko nini oloba na delape parce yo na mito oza ya na ye na mito oza ya na delape oya ya na delape voilà. Nanga na parrainer de la paix par rapport à expérience, mais baparrain basenga pardon, atikela bango baparrainer. Bango basengi pardon, je pense que mais eza baconseil na opesa privé quoi. Mais nasepeli vraiment, nasepeli. C'est bon kowe oni na fête ya de la paix, nayebi te ya koloba eza nini. Mama de la paix otala yo. Ouais, nakoloba na bango eza kaka félicitation parce que basali ka oyo Bible eloba. Donc nasouhaite bango ba bonne chance et puis félicitations na bango, voilà. Danger, bien habillé Lisa. Ah Lisa, tiki lunette na ngai. Amarenga kota babelinda bakoti déjà te, bakota déjà baya nzao etu etu marenga kota babi Gingombe toujours moto asimbi service. Ngingombe moto mosusu azalaka te sa yo donc banda kanga masolo yo kaka tosa élection. Septième, bonsoir. Bonsoir chéri. Yaka papa. Babi sentiment na mokwa lelo de la paix abali. Oui, en tout cas balobi moninga abali sepela. Toza na esengo mingi ya koya na fête ya ami, camarade, collègue. Lelo nde final. Donc final eza nde lelo. Donc yango nde sikoyo donc toye etalaka. List boy mobimba. List boy mobimba toye, bana ya papa na ye. Mpe ya son âme. Toyika susi po papa na biso Roger Fika Mundueri soki azalaki toyebi te esengo nini yanga azala nango kobalisa mwana ya mwasi, mwana kitoko, mwana moko bien lokola Delape Adogo. Donc tozaka na plaisir ebele. Donc papa na biso, donc tobali papa, tobali, donc voilà. Makambo ezali. Makambo ezali. Excusez. Bafalon.